www.congoyasika.com. Tolanda. Masolo ya mikolo babi ne zappe pas, ne zappe pas, bozala wana. Congo ya sika ndenge tolobaka na langila bakitisela soki e commando de bord ya Mike Kalambayi bakoki kolemba echangeur ya ngolo, veut dire meme na ndako soki bakiti ekomi ya kala bako changer bachacho ya sika te nda. www.congoyasika.com. Donc masolo ngo eza oyinda mulela koti botalaka na minute oyo Congo ya sika maxa sika eleki na 24. Yes! Og det er Ringnes alle kjenner. Og strita følge, og så går vi bare opp for å kunne. Så er det ikke han. Ja, se det er Big Man. Det er Jævlig bra! Ja. Tar han bilde eller filmer han? Kan han ta ett bilde? Masolo original, mindele akoti yango. Tosala ba mindele na kati ya masolo. Original. Ja. Der har vi det! Ja, le 29 ozala très mystique. Ja, men Ja. Olele, nga nazangi yo. Olele, nga nazangi. Olele, nga nazangi yo. De asante. Original. Hustler. Hustler. Trop d'avance comme Rolls-Royce sur moto. Fally Ipupa Dicap la merveille. Original. Original. Laissez, écoutez bien. Original. Get up and dance, dance. Africa vient danser, Europa vient danser, America les danse, Sud America como estás, Asia, aïe. Et bazooka haya. Kitoko bisengo, Abidjan on s'enjaille, Douala Yaoundé Makossa, Libreville Oriengo, Angola Bondia, Dakar Nanga Def Def. Mbala. Eh, Marie-Jeanne Bolo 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 Bolo. Affaire nini awa? Ah? Petit na ngai, makambo nini tozomona, makambo nini tozoyoka, petit na ngai? Ah? Eh. Ah. Ah. Norvège mboka elala. Ah. Norvège eloko moko ezalaka te. Ah. Elonga moko Glody Kuma, donc Kuma Nzambe ya Norvège. Ah. Donc andi dans soirée originale. Ah. Donc ba vrai chéri bozanga te, bozala wana donc le 29 novembre. Donc masolo nde ezobetama nde na Scandinavie, donc na précisément donc na Oslo. Donc nabengisa bino nyonso bozala, donc tosala elongo, ozala te kitoko. Mais namoni ozobimela na baRadisson Hotels, makambo nini ezoleka awa? Awa napemaki, donc napemaki awa, bahotel nyonso tu namoni yango mpena eza cher te. Donc awa nde nazwi mpena esika, mpena place mpena ya bien, place mpena napemi, place bosi ye moko apemi, donc Glody Kuma Nzambe ya Norvège. Donc naluki nde esika nde koto. Sikoyo tozokende wapi? Mpo nayoki ke basango bato baleli ke fo baleka kaka na video, makambo ekosukaka te, suka na publicité. Soirée originale avec Maurice Premier ekozala ndenge nini? Si, donc soirée originale tozokende kobenda bavie na bavie ya kati, bakobeta masolo, donc bakolobela soirée yango ndenge nini ekozala. Hein, donc bakopesa masolo na bango, balobela yango. Donc soirée okoleka mpena kitoko. Donc soki ozangi, nayebi te, soki ozangi mpena, nayebi te, nga moko na kozala wana. Donc. Kitoko quoi. Toki tomona bango, toki tomona bango. Avec ye moko Maurice le boss. Kosala te. Boss. Suka na masolo Scandinavie debout, Scandinavie bien mystique. Nde bomoni toujours le boss Maurice Premier aye koannonce événement, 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 événement wapi? Événement na kati ya Oslo, événement na kati ya capitale de Scandinavie. Là c'est le boss Maurice Premier afandaka, ngai moko le boss Maurice Premier na kati ya Barcelona likolo masolo ekemba, hein? Le 29 novembre ekozala très mystique avec celui qu'on appelle le jeune boss Claudie Kuma, hein? Avec Maurice Premier bakoningisa Scandinavie, soirée originale, soirée originale. Et yozanga, yozanga oyo eza makambo ya très mystique, hein? Événement, événement, événement ya mystique ekozala na kati awa, na kati ya Oslo. Ato na tapis rouge, masolo ekozala na kati ya tapis rouge, masolo ya mystique, masolo oyo ekoningisa Europe mobimba. Oyebi ke ntango nasimbaka masolo, masolo echangeaka. Tobetaka événement 2013, mais oyo eza événement 2014, soirée originale, soirée originale avec Glody Kuma, soirée originale avec, hein, Café Noir de la Norvège, soirée originale, très mystique, kitoko. Merci beaucoup. Petite sœur, oyoki masolo yango ya presse etikali kaka na bangala nde naomona. Ah, félicitation, namoni ozoya na moto makasi, mais na ndenge ya bien. Naolela yango danger. Yo ozala toujours tala kaka 10 Ah, 12 ans de oui. pouvoir. Ah oui, ah 12 oui, ans ah de oui. pouvoir. En tout cas, on a voté yo. Merci. Eh, na voté yo. Plaisir. Natali vraiment na voté yo, donc continuer kaka Plaisir. bongo. Donc to bando zala zala kaka. To bando zala zala. So moi émission mo ba nina bien na bengi yo petite sœur oye vraiment, hein, to beti mo ba nini tout ça. Ba lobi obi ke soirée moko eza très bientôt na Oslo kuna. Est-ce que bien? Le 29, hein? Ah oui. Oyebi soirée yango te? Babe koyinda, bazosenga ba grand prêtre nyonso baya. Babi bato nyonso, bato bauta de partout. Nga nayoki kutu bato ntina bakishasa baofuta babillet boya soirée. Mais lobela yango non. Tosali surtout, nabengi surtout ba vrai chérie, mais nayebi te. Ma grande sœur nanga tsunami ye moko causer Christelle. Tala rara na moi ba vrai chérie lokola Christalova. Voilà. Moi nango ni trop sexy, ni trop vulgaire. Boya. Ni mo santaka rara da ba jovialité ba siango. Voilà. Ba ba l'équipe so ba zate ba Babi botama mongo yokele. Oyokele ngozala mongo. Ah oui. Est-ce que vous sentez? Ah na bengi ye moko, ye moko Maurice Premier. Ye moko Maurice Premier, le boss. Soirée originale. Coucou. Oh na oyo ekokani te. Bonjour, bonsoir chers internautes de 3 fois W Congo Yasika. Baleki biso kaka na kala. Et puis toleki bango kaka na sika ndenge bozomona sika sika toujours, hein. Sika na kati na motema, sika na libanda, sika na esprit, sika na molimo. Parce que po boyebaka ke nyonso wana il faut mutu esala. Mutu feza toujours na makambo ya sika, na biloko ya sika. Maurice Premier, Maurice Premier, Maurice Premier, le jour régime moins. Le jour J moins 8. Le jour J moins 8 avec prêtre Bajene, Glody Kuma, prêtre Bajene na kati ya Scandinavie, Glody Kuma, prêtre lisusu pour la troisième fois, Glody Kuma, pe abeti masolo, les jeunes patrons abeti masolo, masolo et sololi. Et sololi, et sololi, soirée originale. Soirée originale et sololi, et sololi, et sololi. Souka na soirée na nouveau monate, soirée originale. Tout deux fois, 2013, oh, yobeta ma double nango. Soirée originale là, avec le principe de croissance. Na 2013, bon, mona ndenge betamaka. Sikoyo na 2014, na initiative ya patron, les jeunes patrons, prêtre ba jeune na kati ya Scandinavie, Glody Kuma, soirée originale. Soirée originale le 29 novembre et sololi. Bino moko bomoni, Maurice Premier a fêté anniversaire na ye na kati ya soirée originale. Na kati ya soiree originale oyo Glody Kuma akoorganize, oyo tobengisi, hein, Yemei, hein, Jose de Londres, facile à garer, boyebi fumwa mabao, fumwa bilamba, e tobengisi oza na mbanda, tia ye na kadidi, Mike la Duchesse, avec celui qu'on appelle na kati ya Scandinavie, tozalaka na comédien moko ya monene, professionnel réalisateur, hein, Fioti Ngoma, oyo nyonso bosepelaka na bango bakozala na biso le 29 novembre na kati ya Oslo. Wana ezali masolo ya le jeune patron, prêtre ya ba jeune, Glody Kuma, asali ke Scandinavie mobimba ezala Finlande, place Amani avandaka, mwana mwasi oyo, petite sœur akozala. Moto azomona masolo ya mikolo ya Congo ya sika 007 akozala. Charles Puati de Finlande akozala. Bongo bana ya Suède bazanga, capitaine de Scandinavie bazanga, epai ya prêtre de prêtre Prince Monzale akozala. Tobosani tokopesa mbote epai ya bomoko ya mboka, bakozala mpe lisusu elongo na biso. Mwana mwasi oyo azoningisa mikolo oyo, Grace Mbizi akozala. Masolo ekozala na ndenge ya mystique avec animation ya Yemei Maurice Premier le boss, votre humble serviteur Diego Cao de Scandinavie, place azalaka masolo erataka te. Suka na masolo le 29, Maurice Premier akofete anniversaire na ye na jour wana le 29 novembre. Bokomona anniversaire ya Maurice Premier, akokata gâteau mystique le 29 novembre. Boya, yo oza na Danemark, oza na Islande, oza na Finlande, surtout bana ya Oslo bazozela bino. Place Kebi azalaka. Mikolo oyo moto azosinye masolo, moto oyo moto azosinye masolo, Bob Kaungu bwaka mbongo, Bob Kaungu bwaka mbongo, bongo Yemei, Didi Friday le grand producteur oyo abengisa ba Wilo Longomba na kati ya mboka oyo, abengisa basali na Nzambe na kati na mboka oyo, akozala ya signaka be cash Friday. Alors bango nyonso bakozala bongo na ko présenter bino nouveau journaliste Peace Jack, Peace Jack avec ba forme ya mystique comme le patron moko abetaka, et puis journaliste na kati ya Oslo PJ Jack, musicien artiste munene akomi journaliste ya Congo ya sika akozala bongo Christa Lova akozala. Et lisusu Dani la Tsunami ako, donc ba prêtre bomonaka na télévision bakozala na jour wana, ekozala suka na masolo avec initiative ya Yemei, celui qu'on appelle Glody Kuma, le boss, le jeune patron oyo akangi mikolo Scandinavie. Alors mbongo lisusu, Toto Bambalas, mobali ya Liliane Mondeka akozala, donc ezala suka na masolo ba prêtre. Jour wana tokopesa prix Nobel de la diaspora, prix Nobel ya diaspora Scandinavie. Alors etali kaka bana Scandinavie, oza mwana Finlande, oza mwana Suède, oza mwana Danemark, surtout awa na kati ya Oslo, ba oyo ba méritaka, oyo basalaka ke ba jeune basangana, oyo basalaka ke misala ekende liboso na ba association, na ba organisation, tokopesa bino prix de mérite. Eza kaka simple fête te, eza fête très organisée. Masolo ekozala ndenge ya mystique, ofuti ka droit d'entrée na yo, mais boyebaka ke place eza limité. Botielaka rapide rapide, bobengaka Glody Kuma na numéro oyo, bobengaka Grace Kolomoni na ba numéro oyo, obenga ba Grace nyonso na ba Kolomoni, obenga ba Christine, ba Christelle na ba numéro oyo, bobenga ba jeune nyonso. Ba mbondo nyonso, ba dadi mbondo, benga bato nyonso to wana na ba numéro oyo, po ete ya solo oyo ba kosala réservation, po ekozala suka na décoration, ekozala mystique VIP plus que année passée. Masolo oyo soki ozangi, obungi na kati ya histoire ya Scandinavie avec Maurice Premier erataka te. Nayesi bino ke beveneme oza ya ndenge ya mystique, ba grand comédien bakozala. Maurice Premier akofete anniversaire na ye, tokopesa bino ba carte, tokopesa bino ba prix Nobel, bokozwa ba mérite de prix Nobel. Ya Scandinavie, tokopesa bino baoyo bazomerite yango, surtout baoyo bauti mosika, oyo bazosala mosala malamu, bainvité na biso spécial, bokozwa baprix Nobel na bino. Et puis Glody Kuma akoningisa masolo avec Grace Mbizi, et puis masolo ekotambola be bongo. Alors nde nayebisi bino ke place Maurice Premier azalaka erataka te o. Alors bapretre lokola Yemei Bob Kaungu bwaka mbongo, ah, Glody Kuma confirme yo. Et lisusu Blaise Alingi Café Noir de la Norvège, mela ye na miliki mwana osimba masolo. Trésor le mignon jeune, ah, Papi Kandakanda vie na nga Bob, ah, lisusu nani, ah, oyo asimbaka ba jeune na kati ya mboka oyo, le capita, le conducteur Mutamayele Gabi Kilima. Masolo nzo eza carré carré. Olingi mabanga, olingi babengaka yo, numero yango wana benga, parce que oyo eza nde mosala. Merci na bo basoutenaka biso, merci na Anna Kibamba, merci lisusu na La Mignonne na kati ya mboka wana, La Mignonne mwana Oslo, La Mignonne. Et merci lisusu na ba oyo nyonso bazosalaki mosala oyo ya Congo ya Sika liboso. Bambote na bachekele pete, bambote na ba David Mombele, bambote na ba 007, bambote na le photographe réalisateur Eric Photo, mwana suka Edwige Mikalu, lisusu mwana oyo abeta basango basera point, tobeta lisusu nani, Nguli la grande dame Nganda Viber KBJ DJ, tobosani te notre DJ azoya, DJ boyebi kaka masolo yango ndenge ezali. Vraiment bolanda biso, bozanga te banimero yango wana, bobenga, bosala bareservation, ekozala suka na soirée, suka na soirée. Bokosepela kaka ndenge bosepelaka kaka avec la grande équipe oyo boyebaka ke avec Glody Kuma. Merci beaucoup, nde tokutani le jour J, le jour J, le jour J, le jour J moins 8, banimero yango wana. Merci beaucoup, Nzambe apambola bino place bozali, abatela biso mpo tomonana lisusu, nde tomonani lisusu awa Congo ya Sika International avec la fille Shael Nzeku, Chanel Nzeku, la nouvelle fille bokomona mikolo oyo, Christa Lova, nde masolo etamboli. Toleka! Original. Hustler. Hustler. Trop d'avance comme Rolls-Royce sur moto. Fally Ipupa Dicap la merveille. Original. Original. Listen, écoutez bien. Original. Get up, get up and dance, dance. Africa, viens danser.